Agence 16, la vidéo, l'Asie, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, 1, agence 7, j'étais à Mila, Bazaboka, Tessa, Coca-Cola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. Mm. 16 mm. Tona mpasi akosakana te, mpasi na biso kaka mpo bayaya na biso oyo babi ke Julia ayebana te, Julia asala nzonzing te. Ah, bazongisa baimage ya Julia. Julia ata nzonzing moko asala te yaya, ata nzondi problème eza te. Tondimi biso bato toyebana te, topréféré tofanda ya biso bato toyebana te, bango lokola bayebana bafanda na bango. Mais biso surtout toaka baartiste balekaka biso kaka na kikala yaya, kaka kikala. Nga mpe nazwa kode ya poto, nga mpe nazwa elamba poto, nazwa mpe telefone na poto. Julio lelo alalia azwa mpe kode ya poto. Komona ye na baresi na biso ya bafar, nga nazwa na ye, nayebi eke ajouaka mpe asalaka émission. Voilà, yo oza ta bacomplexe bato na soloka 2021 babongwama okala mingi te, toyebisa yango na poisa. Ngai nazalaka na bafarfare na bango te, naka na association moko te, mpe natina ozala na association moko te. Mpo na nini ozala na association? Eza bandoki. Wana oyo bokondane bato te, motu asali mwana oyo mabe azali na ye te. Makambo lelo oyo toza na makambo ebele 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 na mokili oyo, ozo comprendre, eza te afare comme eloko moko likambo eleka boye, moto apete afare. Omoni biso bamisusu tozala na presse na vie, ntango mosusu toyebana, baoyo balobaloba na mosusu babandi bathéâtre balobilobi. Nga nde naza na bandi théâtre depuis 2003, na na première série banda théâtre, na bandi théâtre na nga na groupe ya V12. V12 babanda babengaka mwana suka, mais tozelaka Nzambe na makambo nde amema bato nde toyebana, nde wana bayeba Julia, actrice comédienne moko ya monene ayebana. Na ye abikisa bato bayinanga okoma na morgue te, tokangisa yo. Wana banani? Sikoyo bakala bacommenter bafaux compte yango na ye, bakangisa nga. Nini mpo tosambela église moko taka bango bali tokota église moko na bango? Non, biso toza chrétien, tokosamba église moko na bango te. Baopia mpona bacomédien, baopia mpona bandako bana na bango. Est ce que omona deya président abengi ke yaka na bana na yo bazwa mbongo to bapesaka mpo na biso? Soki tokufi, baolia bambongo, baotonga bandako na bambongo na biso ke bokabola esu bana yango, booluka oyo akopia kombo, oyo aza na kombo te. Biso nyonso toza bana papa Masumu. Sala eloko moko, osangisa na bacomédien nyonso. Mais to bali tokabwana, tozosala groupe ya bato bayeba, moto ayeba te. Merci mama. Amona ndenge aochange maladi mpe ezwi moto abela inane, bomoni yango ya facile. Ntango abela inane wana, ata na groupe na bino, ata na motu moko ayebaki ete akokomisa bino message, bocomprendre ke mama ni mama place ana 25 000, 250 000 dollars atiela bino ekóma te ke aye te. Yango bozwi boisola yango, mais mbila etela partout, hein. Mbila etela partout. Bino moto wa bastar bobrûle awa na lola, bobrûle te, hein. Na lola tosote bino kaka boye, bino mpe boyebana te. En tout cas, merci fidèle internaute, tozo continuer toujours na ba interview na biso. Poyebi que toza awa na morgue pour na sortie accord ya consort na biso euh, l'artiste comédienne euh, Julia euh, la kinine orote kotika biso la voilà moni les amis de Julia, le grand quand même un peu kozwa. Nazo les amis de Julia et puis nazo nanu euh, un mot na bango donc euh, voilà quoi misusu bacomédien bawangani julia bayebi ye te misusu o boye na boye boye na boye donc voilà toza na baami ya julia tomeka mpe kozwa témoignage na bango epuis organisa bango soleki nini ya bonjour bonjour euh, bami ya julia tuka ezoleka toza vraiment ya kokangama me toza na choix te pesa biso mpe baimpression na yo bino bami ya julia nini elekaki puisque hier tozalaki na place ya matanga tomoni mpe bainterview ebele bato basali apparemment ke bacomédien ebele bawangani julia misu bayebi ye te mais au moins tomonaki fondation tokanisa bahonore euh, julia nayebi te baimpression ya bino ezali bon mpo na ngai vraiment magi euh, so tobi totya baartiste tout ya congo oyo bamisusu bayebani oyo bamisusu oyo baolobake bayebani misusu mpe bayebani te toza baartiste toza ebele na rdc ebele ntina baprovince Jules aza artiste so Jules azalaki artiste te bongo amona mambo esalama te Jules azalaki camarade na biso tozalaka na ye toliaka na ye toani de tout le temps de tous les jours donc nde toza boye moko ya biso alongwe tona mpasi ya kosakana te mpasi na biso kaka mpo bayaya na biso oyo babi ke Jules ayebana te Jules asala nzonzing te ah bazongisa baimage ya Julia Julia ata nzonzing moko asala te yaya ata ntondi problème eza te tondimi biso bato toyebana te topréféré tofanda ya biso bato toyebana te bango lokola bayebana bafanda na bango mais biso surtout toyaka baartiste balekaka biso kaka na kikala yaya kaka kikala nga mpe nazwa kode ya poto nga mpe nazwa elamba poto nazwa mpe telefone ya poto julio lelo alalia azwa mpe kode ya poto ozo comprendre regret ya biso ka yango wana ke jule asala nzonzingi te ah jule ayebana te so jule ayebana te ebele baartiste oyo bomoni ebele oyosani mais bango bayebi apparemment baartiste ya kombo bakoya te mpo batravailla na julia te etu etu te baartiste ya kombo bakendaka na matanga baartiste oyo bayebana na profit na yo omona yango soki ezala na profit eza profit mama oyo atika mbongo mbongo ya biloko ekozala mbongo ya batransport ezala a lokola ya julia eza nango ya bongo yango moni eza bongo eza problème te biso tobiso bami ya julia les amis bami ya julia tosomeli robe kitoko tosomeli mais apparemment babi euh, géri ye moko moto azwi euh, charge ya makambo nyonso cercueil eto eto non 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 tokabola ye batache nani président masamba ye azwaki makambo akobia na esika oyo tokoke kovandela kuna na bandai biso bacamarade ya julia tozwaki elamba Voilà. esika asalaka epa keren news bazwaki cercueil ozo comprendre libota na bango babi bango bakundela bango te nde bazwaki libulu na part na bango biso mpe bakamara nde tosombeli elamba jule akundami bien oh, bien none gouvernement tomonaki bamatanga bato mosusu bato ya bapremière dame bayaka toyebi te pourquoi julia tomoni assistance moko te eza di ya kwa julia aza na baassociation ebele te to ndeni est ce que soki julia azalaki na ntpc masumu alingaka ya to koma yaya tokanisa mpe eza nini ya monene mpo eza masamba azawa eza problème te yaya eza problème te omoi bakestion so na bino aloba ekoma tooloba mabe tobona biso ekoma batinga no role moko boyobi nini naloba mabe na matanga ya julia donc toloba te toloba biso eloko moko te mais toprofite biso toyebana te tovanda nanu bango bato bayebana toyebana kaka youtube ekomi bachaîne bebo c'est ça merci beaucoup ma chérie moi un mot les amis de julia eza na pesi ya julia melo moko na osenga lelo oyo mpo moto ayebana akóma na place oyo azaleli oyo baoloba ya koyebana wana babandaka mpe nao na se omoni biso bamisusu so tozala na presse na vie ntango mosusu toyebana baoyo balobaloba na ntango mosusu babandi batheatre balobilobi ngai nde naza na bandi theatre depuis 2003 na na première seo banda théâtre na bandi théâtre na ngai na groupe ya v12 v12 babanda babengaka mwana suka mais tozelaka nzambe na makambo nde nde amemaka bato nde toyebana nde baona bayeba julia actrice comédienne moko ya monene ayebana julia azali makasi so asali scénario mayele evandi na motu wana elali julia azali combattante asala scénario kitoko ayebi komonte bapièce julia ayebi kokende ntina digital koke kotika bacd mpo na bapièce donc Soldate, quoi. Vraiment makasi. Totravaille na Julia na groupe Apaakoba pendant 3 ans, tosali nde na comité pendant 8 ans et pardon 8 mois. Pakoba voyage, atike biso groupe na Julia wana. Donc tobosa en tout cas na ndenge mabe te koleka kuna leader ye moto. Mais on n'a pas compris que babi Julia asali 4 mois na maladie. Apparemment bato mosusu bazalaki au courant te. Non, Julia asali 4 mois na maladie te. Julia abandaki maladie na ye na février ya 2000, non non, ya 2020. Nde Julia abandaki, eh oui, ebandaki na mike mike ya grave, eyi kose gravité na ba juin, juillet nde mpenza eye kokota ye. Julia aye kovanda na ndako, ngai banda okita Julia prévenu le 20 décembre. Ngai aza mpa bajulia, nabima 6 heures, nakei mpa bajulia parce que nalotaki ngabi non, fo nakende ata setu. Nakei, nayebisi nga bi yaya, naloti yo, tobandi oseka bina ngai na boloti nga te, bosangana boye ebele, bosanga. Bon, abandani na ekoloba, ngai nayebi teke alobi bongo pourquoi. Oui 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 oui, alobaki yango. Kende boye ebele. Aye koyebisa ngai bina ngai, yebisa ya oza apesa ngai dime mpo nalakisa ye nde bapresentaka émission abita nyonso monga so nabiki naolakisa oyo oza nalakisaka ye ka nde tovandika boye, naolakisa ye eloko Jule aloba na ngai batindele dime na oyo na ndenge bablague na ndenge abinangaki bokosangana boye ebele. Sikoyo ntango naye koyokaki Jule akufi, j'ai compris que oui, on est déjà quoi annoncé avant que Voilà, quoi annoncé liwa na ye déjà. Bokosangana, ça fait mal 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 ya omona mwasi lokola Julia boye. Donc vraiment. En tout cas, merci beaucoup. En tout cas, merci beaucoup, fidèles internautes, abonnés à Info 16. En tout cas, bon s'abonner massivement à Info 16. Toujours, toujours, on a causé nos interview. Tout le cas, sous artiste, wana boki, les amis de Julia, ndenge ba éclairci, biso makambo ndenge eza kokende, ndenge ba partager ki ba dépenses, et puis boki ba réaction, bato ndenge ba oyo pe balobi ke non, bango bayebi ete ezopesa passe pe mama toza wana ti tokende na Bandal esika corps eza déposé, puis tozo continuer toujours interview. Merci beaucoup. Na après tokontinuaka te ata programme ya visite lelo nokopesa comme conseil mpa bandeko na biso. Ye nayebi ye à part kozala actrice, aza journaliste ya net. Donc à part komona ye na baréseau na biso ya bafar nga na joua na ye, mais nayebi ye ke ajouaka mpe asalaka émission. Voilà, yo oza artiste oyo mpe ya kala, banda kala, banda bagroupe évangéliste partout boyebanaki mpe, me tomoni na matanga me bandeko mosusu mpe balobi ke baye te mpo bayebaki te mpo ayebani te. Okoloba nini mpona bango? Non, c'est mal, comment dirais-je, balobi mabe. Omoni motu oyeba ye na oyeba te, eza yango feti te, eza matanga. Na ntango ya matanga oyeba motu oyeba ye te, ntango bayoki olobi oyoki kaka bayoki balobi ke aza actrice ou bien journaliste. Soki oza na bolingo nada to aza ndeko na biso, nga nafanda na ye mingi te, mais lokola nayebaki ye, nasola na ye mpe te o kosola so ndenge te, mais nayebaki ye na mosala oyo nalobi wana. Alors na ye nalandi ye. Non, c'est un peu ça, balobi mabe, mais toutefois eza motema moto na moto. Voilà, atiki mwana mingi ezalaka bamatanga toyeboya po matanga so eleki nango toabandone na biso mwana. Lelo nini okoloba comme conseil mpona bandeko mosusu oyo bakolanda yo de part et d'autre? Julia atiki mwana, mais aza na bafamille, aza na bafamille, bafamille na ndimi mpe bakobwaka mwana ya Julia po automatiquement mwana ya Julia azoreprésente Julia. Donc biso toza wana, toyebi mpe bafamille na bango nyonso te, mais mwana Julia mpe aza ya biso. Soki un jour likambo ozala obimisaka motu, non, c'est un peu ça oyo nakoyebi. Merci. Cobetox ya mibale tokutani na spectacle ya Jerry Matondo. Voilà, donc toyebani na etant aza actrice comédienne, c'est ça. Tendresse Dibinga, olobi epa na yo eh, artiste ya moke to ya monene azalaka te, bango to baa ndenge moko, mai tomonaka na matanga na bango, toyebi ke tomonaka soki bakufi, bayebi ke mama Olive soki akotanga koya, tomona batondaka ebele. Lokola matanga Julia, mama Olive akoya na ye te, tomoni bilongi ya kotanga awa. Mpo na yo olobi nini? Baza bacomplexe bato na soloka. 2021 babongwama okala mingi te, toyebisa yango na poisa. Ngai nazalaka na bafarfare na bango te, naka na association moko te, mpe natina ozala na association moko te. Mpo na nini ozala na association te? Yo moto ozala eza bandoki na bato ya mabe na bato malamu baa na kati. Nga mpe na ndoki mpo nga na nga? Mais oui, oza mpe ndoki mpo Julie abelaki. Pourquoi bolobaki te na maladi? Julia fe asali na maladi 8 mois, toyoki te. Est ce que yo assistaki Julia na maladi? Yo bonga nayebaki? Yo mpo oyebaki? Boyebisaki nga, bobombaki. Yo moto osola na alonu onga asololaka na ye te, tosololaka wapi? Mais aza artiste, toyebani, aza chroniqueuse. Voilà, nga soko na ye abiti na bato bai nanga okoma na morgue te, tokangisa yo. Wana banani? Sikoyo bakala bacommante bafaux compte yango na ye, bakangisa nga, bakomona basi bamona daya kola masoko na nga. Mama, toa na matanga. Matanga, matanga. To respecte ndeko na. Bo tofiki, tofiki mutu te na biba vérité. Rado ekoti na bango ko mpo babi bayebi biso te, toyebana te. Bayebi Julia te, aza na kombo te, aza nzonzing te. Ayaya, bango baa na kombo, basala banini? Basomba bajet to batali biso baimmeuble, eloko te. Julia kuta aleki bango na kojoue, Julia aleki bango ti koyebana nde elobi nini? Totala nde mosala pulo, baolinga biso te mpo toleki bango na mosala, c'est un peu ça. Toleki bango na kilelo. Toleki bango na kilelo, bango baleki biso kaka na kikala, biso na kilelo. Oh, na ndeni biso na bango towela nini? Mpo tosambela église moko te na bango, bali tokota église moko na bango? Non, biso toza chrétien, tokosamba église moko na bango te. Bango baza bata bikota kota, bino boya bana Nzambe. Église na bango lisanga esika bakenda kokuta na ngiringiri kuna. Bakanga liboke bango nyonso. Bakangami liboke bango nyonso, bayebi tolingi su bato ya kala te. Lokola baleki biso, toyebani te, biso mpe totikali na ndenge na biso, mais toleki bango mpo baleki biso na eloko te, biso toleki bango o na ndeni. Ndolosaki émission me nakambo oyo obanga te, bakotop maboko. Nani abetanga nga moko na bitumba na makasi ya 100 000 personnes? Bato balingaka nga te, basalanga baréunion, balingaka nga te mpo na vérité. Mokili elingaka vérité te, ozo comprendre? Comédien mpo ayina yo sozo bavérité. Nga sikoyo nga oyo na ye ti mutu mabe, nga oyo na ye comme moi Julie ayebani te, problème te un jour. Oyebana nde oyeba ntango moto ayebana. Mama, eya likambo ya conscience na balongola nde complexe. Comédien, comédienne, bolongola complexe, complexe eza mabe, voilà. Ba bacomplexe yango esalama boye. Donc baza bacomplexe. To comprendre ke ANTPC ave esalama, esalama mpo na biso bacomédienne. Tokanisa po esalama, esalama mpo na biso bacomédienne. NTPC, pourquoi bakosala différence ya bacomédien? Aloba te ke ndambo baza yanga te, baza yanga te. Papa Masumu nde aza papa ya bacomédien tout. Totia nanu papa nde ye wana. Papa daye so akomi kokabola bana na ye, mabe ezali. Papa leka, avandisa réunion, sangisa baartiste nyonso, tosangana. Soki tosangani nde tokoyeba papa alingi tosala nini. So ebabi ke papa Masumu alobi bana mosusu baza yanga te, biso nyonso toza bana papa Masumu, mpo ye nde numéro 1 ya bacomédien. Alors toomona soki motu moko akufi koto na bango, omona batongwami. Tala matanga Julia, bacomédien baza te. Yango biso nde tose comprendre, toyeba ke soki tocomprendre ke papa oyo aza papa na biso, lelo soki tozwi problème, tosangani, tokotombwama. Yaya esala babi Julia ayebani te. Julia wapi? Ayebana te. Julia wapi? Nga soki nalia mbongo ya docteur Lami, Julia moto amema nga. Soki bajoueur bayebi ye, bongo biso mo bandeko ne bacomédien, bajoueur bayebi ye, biso sikoyo bacomédien, ignorance nde toza nango na motu. Baolia biso bambongo na bakombo na biso, baoke mpo baprésident balie bambongo, baopia biso te, totravaille, baopia mpo na bacomédien, baopia mpo na bandako bana na bango. Est ce que omona deya président abengi ke yaka na bana na yo bazwa mbongo? To bapesaka mpo na biso. Soki tokufi, baolia bambongo, baotonga bandako na bambongo na biso ke bokabola esu bana yango, booluka oyo akopia kombo, oyo aza na kombo te. Biso nyonso toza bana. Papa Masumu, sala eloko moko, osangisa na bacomédien nyonso. Nayebi te soki oyebaka nombre ya bacomédien baa na RDC. Soki obengi obi naza na besoin bacomédien nyonso na baoyo baobotama lelo baza bana na yo mpo baye na ndako na yo, sangisa, luka ata terrain moko ya monene, tozala, sala liste o explike nalingi bana basala boye, basala boye, basala boye. Soki bongo te, omoni teke totravaille na perte. Hein? Vraiment eyepesa kanda, eyepi ya kanda. Baoyo bayebi Julia te, merci. Biso tobela, ngai naobela ti na ye mpo nayebi ye. Alors topona na baoyo bayebani na baoyo bayebani te. Ignorance. Ignorance, ignorance, ignorance. Nayebi te, ma chérie, moi un mot, nayebi te mpo namonaki mpe obandaki kotomboka makasi. Bokabwani ezouta wapi quoi? Bon, nga na bokabwani, donc napesi no mbote, merci napesi nga micro na yo. Donc soki oloba nga lisusu mpo na nini to babengaka déjà artiste comédien to comédien, donc ça veut dire ke tozosala mosala moko. Mwana tobutaka na zemi, zemi toboti mwana, mwana bandi ovanda, kovanda komo nguluma komotambola. Pourquoi bino bato bobanda mosala na biso liboso, toya na nsima, bolinga kaka soki osalaki succès, nga mpe nakomaka ndenge mona yo? Ntango bazoloba ke musicien, bazosangisa bamusicien bandisu, bafabrigas, soki bantel, baosangisasangisaka bafali, bafere, baokabola bango te, babimisika na wanene. Biso eloko ebonso nde complexe. Ntango otala lejo bima liboso, ozwaka kodi koleka ngai, mais kodi ozwa yango oza na charge, tosomela yango ya bilamba na biloko ya bote. Mais ngai leso nazwaka kode ya 50 dollar, 100 dollar, naotangisa mwana, naolesa mama na nga soso, naokabela mpe voisine na ngai eloko alia. Mais yo mbongo ozwa wana, olinga osomba elamba kabela milai mpo bamona yo, otongela oyo te. Neti ngai naza boye, nayebani te, mais na cité des aveugles nasomba de mwa mabele na ngai. Lobi se nazwi mbongo, natongisi, basali babriki na ngai. Lobi kuna se nabongi, nazwi tata na ngai na mama na ngai oyo batikala na ngai, naki obomba bango kuna, baza bavie locataire te, po epesa ye respect na tata na ngai, mama na ngai. Bazokufa bana, bato baolela lopango na bango. Bino bosala so balolendo wana, kibata kala wana succès, toya bacomédien, toyebani te. Mais sele tata na mama akufi, oke oluwe place ma olela ye. Eloko epesaka mpasi ya bokaboli wana, eloko bazali matisi nga tension mafuta nde yango wana. Parce que oui, mpo mwana awutaka na zemi, abotami, avandi, akoma nguluma, akoma otambola. Pourquoi bino bolingi ka mama moto aboti mwana atambola kokana na wayo? Mpo na nini? Le problème ke Julia apema na kimia. Mapa oyo toye présence na biso, toleli yo, zala na kimia. Mais ko bali tokabwana, tozosala groupe ya bato bayeba, moto ayeba te. Merci mama. Doit courage, doit courage, la trop. Ya nzela biso nyonso. Biso totikali, Bible elobi il est réservé aux hommes de mourir qu'une seule fois. Après quoi vient le jugement. Tosimbaka Nzambe. Hein? S'il te plaît. So moto mosusu aolela yo nini tokozwa makasi ya koencourage moto na pesa interjection eloko epesaka mpasi na mokili eleki. Mais avec tout ce que ezala kani asali mosala na ye ayebaki Nzambe biso bato tikali. Ke moke toke tobandi na première soin ya mama makila etc etc na ndenge mpe asali ngolu abiki, bato mosusu mpe basutenaki ye ndeti ka ya mwana oyo. Bokondane bato te, motu asali mwana oyo mabe azali na ye te. Makambo lelo oyo toza na makambo ebele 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 na mokili oyo, ozo comprendre, eza te affaire comme eloko moko likambo eleka boye, moto apete affaire, moto apeta kosola affaire. Non, totika biloko wana. Mpasi ya biso nyonso to tokomema yango na kati ya affaire. Tout d'abord toza mpe na bandeko. Soki totali ke tomoni ke tosuki nde toyeba kosenga lisungi. Alors ndeti awa lisungi ebetamaki te. Soki esengaki ke ndeko atiki biso asengaki lisungi, tolinga tosunga ye ata na moke oyo tozalaka nango, tolinga tosunga, eza problème te. Question suka, mais na matanga namoni bosali, bosali, nayebi te parfois organisation na affaire, bosali nini na matanga? Eza kaka te ke toyaka toyebisa ok, il faut tosala boye, il faut tosala boye. Non, oyo biso tosali toloba te, biso toya bamama te. Merci Seigneur parce que yosalaka nyonso. Merci Seigneur parce que obongisaki nyonso. Nkombo nozwa lokumu. Tolobi ke yo oyebi makambo osalaka. Zwa lokumu na nkombo na Yesu nde biso nyonso tosambeli, tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Amen, amen. Gloire à Dieu. Sikoyo bandeko bakoki kokitisa na bango nzoto. Bato basundaka bazali. Bato bazali. Mama, botyanga mpona okoya kuna. Papa, malembe motoki nsima eza vraiment makasi. Bato basapwe na nini na vraiment ote. Sango otyami mama o beton. Oyebi ndenge wana, après ça tokulango mpo kozala otalaka eloko. Olobi makambo nyonso nde toza bona kote na bango esilaki, totala kaka oni bato bakisaka. Tindika bato tu bakee kuna kichana. Yesu. Na babrike. Yesu toza na sango nga Yesu te. Okokana na Jésus. Tombola bigala. Libula moke boye. Libula moke. Change libulu ndeni bachanza libulu te ndenge esala Ata bouge tokobongisango etali bino te biso te alobi na ndenge tozobongisa biso te boyeba bokufa batya bino na libulu me bosala baninga libulu eza ya malonga te boye epeka na bato basimba ye babenda ye Bazalaki monene ale botyango su mokutu batie na se soki aza mwana mobali akosala jula Bacomédien bozonga bakangi. En tout cas, merci beaucoup, fidèles internautes. Kolanda vraiment début, depuis mort. On a été au cimetière à Kitambo. Là, vraiment, tout sous à cimetière à Kitambo. Minga oloba loba vraiment ezate. Bino mo bomoni, ben interview to sali, bomoni bato ndenge balobi, bomoni be différence au basali entre ba ba superstar na ba kipwaka nde ekomi ke non oh, superstar oh kipwaka oh bona ba superstar ba été. En tout cas, bo s'abonner vraiment na Info 16 bozala jamais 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 déçu. Bomoni ke bato balobi ke non, ba été c'est parce que intérêt ezate. Intérêt ezate. Nayebi te namoni pe bazoloba loba, aoloba loba pembe namoni motema ezosuka ye. Ba ye te pona nini donc bino ba bato boyese boza ba succès te. Ekungu na ngai nayoki kanda neti ngai pende matinga mafuta ematinga makasi emati ngai tocomprendre ke na monde yango mutu na mutu ayaka mpo aluka vine me bino bokoma profite luka mito ya bato e bokoma oluka mpenza ke mutu mwa daye mpo yo vima boyebaka un jour bino mpe bokufaka kaka biso mpe tokoyaka kaka tokoyaka mpe kaka lokola bino bambongo bakotiela bino bato mosusu mpe bakolia yango kaka boloba na moto ayebana te mpo ayebana te eloko nini esalaki bino boyebana mbwa moko eloko nyonso ekoma na 10 ebanda na 1 parce que amso abanda carrière ne papapa na mamona ndenge aochange maladi mpe ezwi moto abela une année bomoni yango ya facile ntango abela une année wana ata na groupe na bino ata na motu moko ayebaki ete akokomisa bino message bocomprendre ke mama ni mama place wana 25 000 250 000 dollars atiela bino ekoma te ke aye te yango bozwi boisola yango mais mbila etela partout hein. Mbila etela partout bino moto wa bastar bobrile awa na lola bobrile te hein. Na lola tosote bino kaka boye bino mpe boyebana te. Eh. Merci beaucoup. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup. Vous s'abonner massivement à Info, c'est vous jamais, jamais, jamais déçu. La vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, en agence 16. J'étais à Mila, Bazakoka, Desa, Kokola, toujours imité, mais jamais égal.